que ndenge balobaka esengeli bapanza UDPS po coup d'état ebetama po makambo nyonso esila point d'interrogation. Bote na bino bandeko balandi partout bomisala kolanda biso na tindika télévision chaîne idéale boyebi bino moko ndenge memelaka bino baactualité na ntango oyo esengeli bandeko balandi kimi régner partout na mabota na bino mokolo ya lelo. C'est avec plaisir na ye tosala mwa analyse moke papa maman nayebi que mingi bakosepela na nga te mokolo ya lelo par rapport ya makambo tokosolola kasi tika to évoquer pe point oyo pamba te koleka yango kaka boye ezali penza kitoko mingi te. Tika na pesa mbote na bakolo chaîne Rifan Kisombe elongo na papi Kelly na bosanité papa Joki Kumanda depuis Londres. Salutation spéciale bandeko balandi tika to mituna nanu mutuna oyo que devient l'avenir ya jeune ya ba jeune ya UDPS oyo ba pesa bolenge na bango ya kobunde la partie. Pourquoi te évoquer point oyo pamba te to yebi provisoirement ba parlement debout tout ekangi combattant oh papa communicateur oyo papa nanyoyo oyo kena kobenga batu bino tout na cellule. Tokobeli susu est-ce que esengeli ba pesa kilo ya gérance ya gouvernement mobima na mutu ya UDPS soki pona nini soki pete pona nini lelo na eli UDPS e mabe po UDPS yaki na moto UDPS ne sali ke tindika exister ndenge zabo UDPS kasi tant tozoleka inaperçu sans kolobela nini ezo simba te pe avenir ya lobi ya bandeko na biso eza pasi pe mawa pe lisusu tokolobela journée ya poisson elekanaki nayebi te soki bino bomonaki yango na baitando to bomonaki te o journée de poisson esalemaki wapi misi pe tokolobela lisusu le 30 juin eza na mikolo mibale. Déjà ce matin, bana moko bazobima déjà na nzela soki na nyatindi bango kolobake concert ezate po est ezana bitumba. Pe lisusu tokolobela libération totale ya Vital Kamerhe, excusez-moi. Bandeko balandi na zongi sikoyo poto sola makambo yango. Ezo pesa pasi, ezo pesa mawa komona parti to benga yango cher, to benga yango monene, to benga yango parti ya kilo, to benga yango nini nazo yebate lelo na yango elikeza lisusu te. Est-ce que UDPS eko vivre? Est-ce que UDPS eko kufa? Est-ce que UDPS eko koka lisusu komema mokonzi na 2023 na élection mituna eye kili ezo pesa na pasi. Kasi rédaction na biso ya mokolo ya lelo etuni motuna que devient l'avenir ya ba jeune ya UDPS oyo ba pesa bolenge na bango na kobundela parti. Tobo sanate mo bondo ya ba jeune ya UDPS oyo ndambu une partie to monaka na Jekobe ya mikolo yo wana ezakaka une partie po UDPS eza na mo bondo ya ba jeune na ebisa bino oyo pesi force na Félix Tshisekedi mokolo ya lelo. Eloko esali force ya UDPS eza jeunesse. Ba jeunesse kasayen, ba jeunesse ya Bandundu, ba jeunesse ya Équateur, jeunesse wana UDPS nanu yango moko sans compter ba allié ba ye lelo pe ba jeune ba komi ça peut continuer à partir au pouvoir. Ba gaz lacrymogène, ba Rossi Mukendi. Mwana mwasi akufaki kombo ekiminga donc makambo ezali beso totali ba figure wana eza mingi ba jeune ba papa wana batikala kaka pona résolution babimaka na nzela ba opesa ba jeune mwa makasi po bazana mais soki totali la plupart ya UDPS ezali jeunesse kasi na ba jeune oyo
babundeli UDPS lutte sala 32 ans bamusu bayiko kuta mananzela avenir na bango ya lobby ezali nini po to marché ba mote jeunesse ya UDPS ezali ko se retrouver te. Déjà Félix Tshisekedi na pouvoir 3 ans yango bazolela lela mais ba baisser maboko te elikia na nzambe ke bakozwa misala lelo lobby to lobby kuna mais lelo oyo komona fermeture provisoire mapo eza ya libela te parlement debout ekotelema lisusu te ba jeune oyo bakokoma nini bakokende wapi pe basuka wapi kozela kaka dimanche po bakota selile eza kilo e mikolo nyonso wana bazonga na nzela bazonga kosenga bafufu bazonga bakula parce que bango batelemaka mikolo nyonso ko ezwaka bango temps eza lokola étude po to marché pe bamote ba jeune mingi ya UDPS bakie matidi ya milai pena musika te bango elikia kaka un jour toko gouverner pe toko sala bakoti na bango na ba moto bakoti na bango na ba boutique bakoti na bango na ba cop avenir na bango ya lobby ezali nini tandis que cop na bango ya politique ya malonga o etikala batiaka lito pona koyoka cop na minute to yebisa bino ekufi. Gilles Moniere na prison makambo etamboli trop o kabuya kangisi ye o aliaki mbonga batu o xénophobie eki ezongi mais jusque là eyebi kaka bango pona kotala vraiment ndenge seja defendaki likambo yango na kotala même ba propos ya Gilles Moniere azoloba tozomona mwa discordance eza na kati wana mais vérité ezo demerika na ba misu na biso ngana yo toyebi est-ce que seja kangisi ye oui ou non point d'interrogation ngana yo toyebi est-ce que Gilles Moniere ndenge bakangeli ye aza na raison ou pas eyebi kaka et même si bazaki na ba antécédent il fallait bakangela ye na manière wana il fallait pas agir na ba propos wana point d'interrogation copie ya ba jeune ya UDPS ekufi plus question côté les manasa nzete plus question côté mananzela otelemi mukamate avenir ya lobby ezali mingi batindaki bango na INP formation basilisaki est-ce que bazwi misala bato mingi balobi to qualifier mauvaise gouvernance ya bato batikeli parti bazo gouverner malamu te bazotala ka bato moko côté moko boye bazotala ka ba église songolo pakala o sokola takajipo mulai roba mulai nde batio na musala bakomi même kobima na betando pona tina ya ko sauver image nga asambelaka na nga kuna te na komi na musala mais po yeba nina combien de personnes batanta koya kokuta na même kokota na bureau eza na bato batiaka toujours ba barrière. Est-ce que ndenge balobaka esengeli ba panza UDPS po coup d'été betama po makambo nyonso esila point d'interrogation. Nga nazo yebisa bino avenir ya ba jeune ya UDPS ezali sombre po déjà mituna bango ebebi na fourmi o ekebo ezongi o déjà mukambi alingi biso te o bango kuna baobenga na kaka bango na bango lobi moto ekopela jeunesse oyo ekozala dépourvu ya makambo nyonso na yango tozosenga na bakonzi ya parti botano likambo ya jeunesse ya UDPS po ba papa wana baokende ba AGK jeunesse ne salaka force UDPS ekoti mai UDPS ekoti zamba bakonzi bozonga nanu botala na eloko ni ezosimba te po lelo ata ba diaspora so betela bango UDPS ba ko betela nga solution te UDPS existaka te IDPS ekufa baboma IDPS mais qu'est-ce qui fait IDPS ekufa na suite ya kolobela ngo penza po avenir abandeko na biso ezali ya kobeba mituna se babetaki tolo babinaki basepelaka batambolaka tête haute lelo ba mituna bango eza na se bakonzi esengeli botala vraiment likambo oyo nde na yebisaki mino ya deuxième point balobi gouvernance ya mbala oyo
ndenge ezali kokende ekokweya toujours na muto ya UDPS. Nani alobi? Quelque part boza na raison pamba te mokambi o azokamba ekolo auti na UDPS. Mais est-ce que gouvernement mobimba wana eza ya UDPS? Toza na union sacrée, na kati ya union sacrée ba parti politique ezali ebele. Comme to benga bango toujours bato balandaka place mbisi, place ma etolaka. Bango ba mesada na mai ya mwindu, ba ekokota na mai ya pembe, bazo tsamwa canalisation mai na bango ya mwindu ba utaki na bango kuna e ya pesusu ya bango place ezali. Bakoloba ki 2023 IDPS rendre compte na nini par rapport à gestion. Est-ce que eza IDPS ne tambusi bokoni nango ba débat musuto sala ka photo talaka? Est-ce que UDPS azaki na majorité na parlement pour botier les charges ou na point d'interrogation? Tous en ba député ba outi ensemble FDC ba tel beleng donc boyebi kolekanga na kozong samine na simati. Mais lelo oyo balobi mauvaise gérance oyo ekokwena na mutu ya UDPS. Nyonso wana pona ko inculquer makambo mabe lobi parti o ekufa lokola ba OEC ekufaki. Grand merci na mona ipalu po ekufaki déjà mais palu esekwi. Un grand merci na conseiller Rifin Simisi na moni notre vieux papa na biso Godefroid Mayobo atomboli pena muto alobi ko accompagner chef de l'état coup de chapeau déjà pour palu la muki po palu la laki po memaki bandoki na mapeka sko bo sosoli mapeka tikali vidi po ningana ozala en action nengo bandeko balandi. Est-ce que tokolo bakaka ke gouvernement oyo échoué 3 ans ya pamba déjà boobima na betando déjà boyeli biso même mapa nguba mikate tala mbuma mikate tala lipa tala Félix asela bino na mapa akene ko sela me bilanga banguba asela bino nyonso pokaka bino na UDPS. Bolobaki boza na opposition ezali wapi? Po to comme kotambola des pères, opposition ezaka toujours pona ko tsamwa mulunge na pouvoir remplacer ça la musala. Mais opposition marche FARDC, oui c'est bien, mais na kati ya marche wana eloko nini bo soulever pour gouvernement en place et ça la makambu et ninga na mwa muke eloko te. Boza wana kaka loba. Malam boyebi kotala te kaka ya mabe boyebi kotala bandeko balanti le 24 ezalaki journée ya poisson Thomson to tournaki déjà page ministre économie akweyaki voilà intérimaire azali boyena boyeme. Qu'est-ce qui a changé depuis makambo wana ya Thomson na biso ba escrokaki Thomson na ba congolais ekomaki tomoni ba image na ebité wana ezali ba Thomson wana ezaki ba mannequin wana na ebité Thomson wana ba l'action na TV journée internationale des poissons na pasi na mawa. Est-ce que mai ya biso ya Congo ezangi mbisi na kena mai ya Kasali na moni Thomson na gangi na moni libundu na gangi tilapia na gangi mais peut comme na capitale eloko nini ezozanga? Ba pêcheur bazali kosenga balongola bandako ya mike o batu batia likolo ya tout olo arrive wana ba pesa bango occasion na ba cage ba bokola bambisi bayebi ndenge nini bakosala yango po bambisi bakola. Mais jusque là tozomona toyebi te secteur ya pêche élevage ekufa to ezali soki ezali pona ni ezoningana te toza nelanga tomesana komona ba poisson mabundu ya rouge tomonaka ba sardine tomonaka biloko ezaka ebele na wenze donc ba poisson kolia ba poisson ndenge olingi bangolo bani melanga oyo keye na wenze to ana ta na ngolo te toyebi ka Thomson mpe ya cher. Ministre pêche et élevage tozomona musala na yo te songo amoni ezosimba te batikaka na mboko culture akodémissionner ezalaka te eloko eleki tika eza te Thomson eza te wapi ba Thomson ba pêcheur ba pesi da résolution na bango bo pesa bango place bo pesa bango temps
baboko la Thompson population elia Thompson. Un grand merci na bato nyonso ya motema malamu oyo bakomela kingai pe oyo bazo continuer ko soutenir FARDC à travers ya makambo bazo tina ba résolution ba document ba nini, en tout cas coup de chapeau na koyebisa bino deuxième vague ya FARDC ba nouveau recrit ba nouveau unité ba bazala kawa. Donc deuxième vague ya ba soldat ba tie kuna na front pour na ko soutenir FARDC na bitumbo ezali ko bundama kuna. Bino boyebi ka kolo ba concert ezala te bazo recruter ba soldat bo kende nani. Onga sona zena armée na ngena boma Rwanda. Armée angwana ti boko tate poani. Malili pe makasi mikolo mo ezate. O mo yezo tum eloko ezate boko ta armée bo soutenir mapinga na biso azo sala effort pour na ko bundele ekolo. Nde nazo yebisa bino déjà zo avancer malamu. Wapi kan déjà to bombardaki avion na bango. Ba colonel na ba commandant na bango basaki touché quelques soldats ba kufaki. C'est bien bon. Mais esuki wana te totika armée na biso na maboko ya Nzambe ndenge basalaki na colonel oyo, colonel Mbala na mikolo eleki bomonaki na stade des martyrs bafukami ye pena batieye maboko na monaki papa na nga mon père spirituel kapé pour la parmi bango nguya o ekitaki wana. En tout cas colonel Mbala soka nyati front Mbala oyo balobi guerre ezali lisusu te, guerre esilipo stade des martyrs tombé onction ekitaki balobi FARDC nguya na Nzambe simba bango déjà yango yo ba avancer comme ko salema déjà moi pas bien ezali na mikolo ko ya toyebi que FARDC ko longa po armée na biso ka moko Nzamba pesa biso yango na FARDC ba chef coutumier pe batikali simate faut modifier ma ne longo na délégation na yeba yaki pona koloba 2 semaines 3 semaines ezebele soki Rwanda tikite ba mo ba okende tina Rwanda makolo na bandika mwana nteme ozawa bito mona ki yote to moni ka fumu di fima to moni bataka sai to moni bataba Congo bandundu basangani balobi guerre est sengile sila soki simbite bango moko inde tikuna ezola kisaka Congolais nyonso aza na souci ya koyeba pe azolandela de près makambo ezoleka kuna na Est République démocratique du Congo. En tout cas FARDC toza ensemble na bino na ebike bokolonga malgré ba traître mboka lokola Rwanda mboka mukie boye. Pourquoi ezolelisaka biso tango nyonso po ba okotela na bango biso nani akokotela biso pona koyebisa bino Dieu grand eloko eleki Nzambe ya te tango président de la République a dédiaki mboka oyo na maboko na Nzambe esalaki ya pamba te. Biso tozo kanisa sala diplomatie moko eko aboutir na makambo malamu mais na sima ya batoto bengaka bato ya mabe ya molili bazokendaka ba négocier ba renforcer bango po ba piller biso ba kabola balkanisation ezala affective awa mais Nzambe azo confondre ba plan na bango na so yebisa bino na mikolo koya FARDC elika na motema elika na Nzambe tokolonga elonga eleki Nzambe ya te bango ba kotela bango 20 10 30 40 50 mais biso tokolonga FARDC toujours en avant. Le 30 juin et dans 2 jours, concert ya munene kobeta makuna stade des martyrs pour na ko soutenir d'une part bande kona biso babo bunda pe na ngambu mususu pour na ko valoriser culture na biso talaka ba benga bango les anges adorables ba osangisa bango culture pe etombolaka mboka foot pe etombolaka mboka makambe bele mais pona nini tongo alelo na kamwe bana mwa mike ya salite ba brosete ba lete ba sokolite nani atindi bana oyo babimi na nzela pona koloba ke concert ezalite bande kona so azokufa ye mwana na muke na ndimi tata classe akiendaki nani azotinda bana o tangu ba policier bako tia maboko lacrymogène ni nebeti boye monde bazoboma biso
Mata marchand, c'est un peu encadrement quand même. Mikolo bazawa wapi kasi bango bazo kende na mutatindi bango kasi ba kende bongo bazawa wapi. Bana babimi na nzela bana salito concert ezate bato baso kufa na este biloko emati liba donc mwana ngo pazo lo ba loba tozo ebate lisanga ya bana ebimi ko bana na kankabila ekei échanger ekei limité tie merci ba pandi bango kota 7e mois aki azongi eke na place wakie to yebite uti wa pezongi wa batrek mo bakomi na maboko tozo ebate. Voilà bandeko balandi ya motu ezalaki koyeba avenir ya ba jeune ya IDPS soki ekosuka wapi ekokende wapi tozo beta sete bakonzi ezaka te mokonzi ya mboka telela biso likamo hiérarchie ya parti ezali tangu bamonaki malamu bacha Augustin Kabuya batie batiki wana seke bamoni akokumba malamu atala nanu makambo wana pe gouvernement kopekisa parlement debout ezopesa pena kitoko te po délinquance ezomata bande kona biso bazaka so basi balembwa na bango bayokaka te bayokaka mutu te balobi bando beta na mabanga na basoda donc eza pena kitoko te donc hiérarchie à parti tala pena musala oyo batikela yo ba jeune wana baza ba membre na yo ba combattant na yo pe botika kubwaki la charge o ide parce que gouverner mabe bino nde badongolo misu bokotaki boye bobebisi botieli fexi charge tellement que mayele na diplomatie atangela ya makasi ya malonga ndomoni tozo s'en sortir moi muke boye en tout cas koloba bilan ya Félix Tshisekedi ezali négatif pe kopesa charge na UDPS que et gouverner malamu te en tout cas boza na 0 libungu tulu bozwi te po toza na mandat moko ya mibale na to comité mais biloba loba lo bebele bosa l'opposition ndenge esengeli to komi na suka ya analyse na biso ya pete ya lelo ezali makasi te pete to sololi moral ekoti bokomelanga na ba numéro ezali affiché na ba écran wana mobimba to kosala bino musala ba document leki ebele na kotanga yango pe to kozwa temps ya kosala émission pour na tina na yango bandeko balandi na pesi bino botondi un grand merci na ingénieur Rabi Matondo o asimbaki caméra asimbaki montage un grand merci à nos boss orifin qui sont belongo na papi qui est na bosanité Fondation Fomam, Maman Angèle Pumbu depuis les États-Unis. Bo continuer toujours dans Moussala, bo sala nzamba pesa bino. Naibi Keko Simba, un grand merci à Papa Joki Kumanda, un grand merci Peli Soussou à Papa Solo depuis Paris, Bozali Ebele. Pour na mokolo alelo to suki awa to kutena mikolo koya abai.